Nzambe maboko. Bien-aimé betela Nzambe maboko. Otali santé apesi yo. Otali makasi apesi yo. Otali mayele apesi yo. Otali kitoko apesi yo. Tala ndenge azobatela yo. Tala ndenge azopesa yo kimia. Tala Nzambe oyo abundelaka yo bitumba butu pe ya moi. Ozobetela ye maboko en signe de reconnaissance. Tala ndenge Nzambe oyo alongola yo na mitambo minyama oyo babwaka pote bomoi na yo esila. Tala Nzambe oyo ndenge adefendaka yo liboso na bayini na banguna. Ozobetela Nzambe maboko. Alléluia. Tika Nzambe apambola yo. Nalingi opesa ndeko aza pembe na mbote loba na ye Nzambe apambola ye. Nzambe asala ye bolamu mingi. Yo pesika mutu moko mbote. Pesa bandeko mbote. Sois à l'aise. Tu es dans la maison de ton père. Je ne sais pas, tu peux même saluer tout le monde. Amen. Qu'il plaise au Seigneur de nous bénir tous. Alléluia. Voilà. Tous la Bible en abisso. Tous kendo tanga mokanda na Nzambe. Izana ba texte na abisso tous salela uta mokolo ya lundi. Tozana mokanda ya Jean. Kuna tozana chapitre 16e verset 5e au 15e. Puis tozana Jean 14, tous en verset 15 à 19, puis Mokanda ya Acte chapitre 1er, verset 8e. Amen. Tous la Bible, puis tous otanga Jean chapitre 16, 5 à 15. Maintenant que je m'en vais vers celui qui m'a envoyé, et aucun de vous ne me demande où vas-tu. Mais parce que je vous ai dit ces choses, la tristesse a rempli votre cœur. Cependant, je vous dis la vérité. Il vous est avantageux que je m'en aille, car si je ne m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas vers vous. Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Et quand il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. En ce qui concerne le péché, parce qu'il ne croit pas en moi. La justice, parce que je vais au Père et que vous ne me verrez plus. Les jugements, parce que le prince de ce monde est jugé. J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais vous ne pouvez pas les porter maintenant. Quand le consolateur sera venu, l'esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. Il me glorifiera parce qu'il prendra de ce qui est à moi et vous l'annoncera. Tout ce que le Père a est à moi. C'est pourquoi j'ai dit qu'il prendra de ce qui est à moi et qu'il vous l'annoncera. Amen. Aujourd'hui, chapitre 14e, Pekuna Tozotanga du 15e au 19e verset. Jean 14, 15e au 19e verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Et moi, je prierai et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'esprit de vérité, que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous les connaissez, car il demeure avec vous. Et il sera en vous. Verset 18e. Je ne vous laisserai pas orphelin, je viendrai à vous. Encore un peu de temps, et le monde ne me verra plus. Mais vous, vous me verrez, car je vis et vous vivrez aussi. Amen.
Tokoki kofanda penga na zotanga Acte chapitre 1er, verset 8e. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Amen. Koloto pambolio po zali malam, opesi biso likabo ya talo, likabo ya motuya, babengi yango bomoi. Totondi yo nzambe po eza mérite te po na biso. Ezo dépendre na makasi na biso te, na o toza na ngo te. Mengolu pe bolamu na yo, ngolu pe bolingo na yo. Nzambe totondi yo po ete osangisi biso susu na pokwa lelo, po olingi yo lobela biso. Papa malamu alobelaka bana na ye, asololaka na bana na ye, po alingi bana na ye babika bomoi yo elongo bani. Nzambe tika liloba oyo esembola bomoi na moko moko biso tobengami baklisto na oyo ezali nzela na biso tosengeli kotalisa Yesu Masiya bipai nyonso. Totondi yo pe pona Molimo Santu oyo otindela biso, otikela biso pona nzela na ye tobika bomoi ya boklisto oyo elongo bani. Na pamboli bana na yo bazwami kati nsika oyo. Tika mitema na bango ezala pleinement disposé. Matoi na bango ya nzoto ya molimo efungwama po bayoka kaka yo. Po yo nzambe nde oza na posa kolobela bango. Nga nazala esalelo ya pamba nabunga po yo monana na kombo na Kristo. Amen. Amen. Bien-aimé na pamboli nzambe ye oyo apesi biso susu ngolu ya kosangana pokwa lelo na cadre ya programme ya croisade oyo tozali na yango. Nzambe abengi biso po alingi kosola na biso, alingi kosala biso bolamu. Et toyebi na oyo etali croisade na biso toza koloba na thème la vie chrétienne authentique. Po na poso oyo toza kolobela na oyo etali Molimo Santu. Donc Molimo Santu na oyo etali la vie chrétienne authentique. Esika nini aza kokipe pe mosala na ye eza nini. Donc makambo nyonso tozolobela poso ezo tourner kaka autour ya Molimo Santu, sa place et son rôle, son travail en ce qui concerne la vie chrétienne authentique que nous sommes appelés à mener ou à vivre. Amen. Tolobelaki na oetali makambo nini Molimo Santu aza nango pe aza kopesa biso, aza kosala kati na biso po tozala capable ya kobika bomo ya boklisto oyo elongo bani. Sima na kolobela yango to tunaki motuna pe to yanolaki to bandaki ko yanola. Pona nini Molimo Santu? Parce que tolobaki awate la vie chrétienne ne peut se vivre, la vie chrétienne authentique ne peut se vivre en dehors du Saint-Esprit. Impérativement, soko lingo bika bomo ya boklisto po Yesu amonana na esika yo monana kati ya bat na mokili. Il faut ka Molimo Santu. Amen. Sengeli ka Molimo Santu. Ande motuna to tunaki pona nini esengeli kaka Molimo Santu po biso to lakisa to monisa elongi ya Yesu. Bomo yoyo ya Yesu emonana na kati na biso na banzela na biso. Kuna pe topesaki biyano. Topesaki biyano. Bongo lobi na o etali biyano. Topesaki biyano yano liboso tolobaki ezali pote Molimo Santu yende moto asalaki te Yesu Masiya abotama na nzoto. Nzambe abotama azala akoma moto. C'était par la puissance du Saint-Esprit. Nguya oyo asalelaki po Nzambe abotama na kati ya moto, na kati ya nzoto. Alors que nzoto wana esi ebebaki na lisumu. Mais Nzambe ya kozwa esika na nzoto wana po na kubikisa bato. Ezola ki sapolele te Molimo Santu aza na makoki. Malgré le fait que vivre la vie chrétienne authentique n'est pas du tout facile.
le Saint-Esprit, par le Saint-Esprit, cela est possible. Amen. Pour ceux qui nzambe abotamaki na kati na biso bato, c'est que biso pe tokoki kobika bomo yo nzamba lingi po Yesu ayaki pamba te, ayaki pona kobongisa biso bato. Bongo Molimo Santu pe koya sima na ye, ayaki pona ko continuer pona pe ayaki ko continuer pe ko silisa mosala ya Yesu Masiya kati na biso. Amen. Topesaki moi ba texte oyo kokai ko sunga biso. Alors lelo tozo continuer pe tokokota na point mususu, la mission du Saint-Esprit en ce qui concerne la vie chrétienne authentique. Amen. Mais avant yango tozo pesa deuxième point oyo yasuka na mutuna oyo, pourquoi le Saint-Esprit? Deuxième raison, oyo ezosala te Molimo Santu aza incontournable pour na mokristo nyonso amener vie oyo ko satisfaire na Nzambe, c'est-à-dire la vie chrétienne authentique. Deuxième raison, c'est que tozomona non seulement Molimo Santu asalaki arandaki possible kobotama na Yesu Masiya na nzoto, mais kaka na nguya na ye asali pete moto akota na kati na bonzambe. Alléluia. C'est le Saint-Esprit. Nzamba botami na kati na bato na nguya Molimo Santu. Asukisi wana te, asaleli kaka nguya na ye wana po azwa pe bato akotisa bango kati na bonzambe. Amen. Bien-aimé, vérité oyo toza ko s'appuyer na yango koloba te ye na nguya na ye, Molimo Santu na nguya na ye asali ete moto akota na kati na bonzambe, moto abika bonzambe na kati na ye, moto azala pene na Nzambe. Tozali kozwa yango na nzela na lisekwa na Yesu Masiya. Tango Yesu asekwi, Biblia ezoloba na biso na sima ya kosekwa na ye, Yesu amonanaki na bato na nzoto oyo. Amen. Amonanaki na bato na nzoto oyo. Ndenge moko azaki kosola na bayekoli avant akufa, ndenge moko asolaki na bango. Ndenge moko avandaki na bango, aliaki na bango, ndenge moko na sima ya lisekwa na ye aliaki na bango. Alléluia. Mais asukaki kaka wana te. Il est réparti au ciel. Nanzoto oyo ya bomoto. Amen. Nanzoto oyo ya bomoto. Yesu azongaki epai na tata. Po nyonso wana ezala possible, il fallait que le Saint-Esprit soit là, soit avec lui. Alléluia. Asoki Molimo Santu asalaki po ete Yesu amata na nzoto. Qu'aujourd'hui, tel que nous sommes là, nous l'église, nous sommes là. Nous avons la certitude que toi, un représentant, ce représentant-là n'est pas esprit. Ce représentant-là est humain. Azana nzoto ya bomoto. Balobi ete afandi na loboko ya Nzambe papa. Eza po na Molimo Mosantu. Soki Molimo Mosantu akokaki kosala mosala wana. Po bato bazala na représentant na bango. Alors que tango Nzambe asalaki mokili. Yatikalaki kuna na lola. Biso tozaki na se. Mais tozwa représentant. Oya so représenter biso valablement. Liboso na Nzambe. Oya so plaider kana biso epai na Nzambe. Oya so kitisa motema na Nzambe po na biso. Molimo Santu nde muto arandaki yango possible. Amen. À cause de cela, nous avons cette assurance que la vie chrétienne, nous pouvons bien la vivre. Nous pouvons bien la mener. Pour impossible ezate pa inanzambe. Oyo nyonso ekoki ko paraître impossible na miso na bato. Po na yo mwana nzambe kozala impossible te kozala possible. Po ozana appui, ozana soutien, ozana accompagnement ya Molimo Santu. Alléluia. Donc na vie no koko mona eloko ya pas cité.
Pour nani? Pour molimo santo azawan. Elongo na yo azosala. Yenda azopesa yo makoki. Pour te sika bato nyonso bakoloba ke awa moya kosala eza susu te yo koloba te. Il y a une solution. Et la solution vient du Saint-Esprit. Alléluia. Je vais vous donner un exemple. Thomas Paul bazana kati na masuwa. Bongo balobi tempête ye kobeta masuwa. Bazalaki sous la menace ya kufa. Bato nyonso bakoti na kati na incertitude. Mais l'apôtre Paul était là tranquille, calme. Bato nyonso agité. Aebisi bango alobi bobanga te ndenge tozalia moto moko akokufa te. Alléluia. Moto moko akokufa te. Alors que tout le monde se voyait déjà partir, emporté par la mort. L'apôtre Paul était là tranquille et calme, rassuré. Te moto akokufa wa te. Parce que il savait une chose, que là où la mort menaçait, il n'était pas seul. Alléluia. Azaki est mon côté. Azaki na nzambe. Azaki na molimo santo. Oyo Yesu atikaki. Bien aimé, c'est très important. Oso la été, vie na yo impossible oko otanga ngona monoko na yo te. Oko lo bateke c'est impossible. Parce que molimo santo azana yo elongo. Pe akosunga yo tango nyonso. Po olonga, okoka, kosala oyo bato nyonso, bato mosusu bako kosala te. Amen. Troisième et dernière chose, pour tout la mission. Il y a molimo santo dans l'état vie chrétienne authentique. La troisième chose, le Saint-Esprit travaille chaque jour dans la vie du chrétien, du croyant, à les rendre meilleurs par la sanctification. Amen. Molimo santo azo sala mosala. Toza batu na bolemu. Toza batu ya kokokate. Mais lokola ye azana biso azako sala mkolo nyonso na bomoi na yo po a parfaire yo okoma penza moto yo ndenge nzambe alingi yo ozala et po okoma moto wana ye azosalela nde sanctification. Amen. Il travaille à nous sanctifier. Tango bilamba na biso ekomi mbindo na masumu molimo santu nde azosunga biso po bilamba wana esukwama. Alléluia. Yende azosala te bilamba ya bosoto elongwa na nzoto na biso elongwa na kati na biso. Tokoma peto nzambe asepela na biso nzambe andima biso na présence na ye. Yende azosala musala wana ya kosukola ka biso kosukola ka bilamba na biso ya mbindo kosukola ka nzoto na biso ya mbindo. Yende azosala musala wana. Alléluia. Jean chapitre 17, tozotang. Jean 17, 15 à 20, 15 à 19, pardon. Jean 17, 15 à 19. Je ne te prie pas de les ôter du monde, mais de les préserver dans le monde. Ils ne sont pas du monde, comme moi, je ne suis pas du monde. Sanctifie-les par ta vérité. Ta parole est vérité. Comme tu m'as envoyé dans le monde, je les envoie aussi. Je les ai aussi envoyés dans le monde, pardon. Et je me sanctifie moi-même pour eux, afin qu'eux aussi soient sanctifiés par ta vérité. Amen.
Yesu tango azokende atikeli bayekoli liloba lobi nga nazokende me na nsima na nga eza na mosungi akoya mosungi wana akotambusa bino na solo. Amen. Akotambusa bino na solo. Bongo awa tozomona alobi azobondela epai na Nzambe. Albi losambo na nge eza balongwa na mokili te, sengeli babika na kati na mokili. Alléluia. Nous ne devons pas être pressés de partir. Le Seigneur nous veut ici. Po eza na musalo biso to sengeli kosala. Abi papa na lingite na sengyo longola bango na mokili te. Po esengeli balakisa image yanga na kati na mokili. Oro changer famille na yo te, famille wana Nzambe atindi yo, famille obotami kuna nde sengeli yo monise longi na Yesu. Oro changer mboka te, oh na lembi Congo pona te. Tu es congolais parce que Dieu veut que par toi l'image de Christ paraisse dans ces pays. Que au Congo on sache que Jésus-Christ est Seigneur. Qu'au Congo on sache que même si il y a des injustes, il y a des infidèles, mais à côté nous voyons dans cet homme, dans cette femme, l'image de Jésus. Alléluia. Na musala nozo sala bien aimé, ça ne sert à rien de continuer à coller là, ti wapi. Les mains les là. Yesu tango azoba papa na bondelité, na zo bondela te po longola bango na mokilio parce que mokili yango eza mokili ya makambo. Mokilio yetondi makambo mabeleki. Nous Yesu akoka koloba papa. En tout cas ici c'est pas leur place. Nga nazo kende bango pe bakende malobi batika na kati ya mokili oyo po elongi na ngai emona na malamu na nzela na bango. Alléluia. Na kati ya famille no bien-aimé bana bandaki na zozongela wana yo esengeli olakisa Yesu aza nani, esengeli bayeba Yesu na nzela na yo, esengeli bandima te oza na Nzambe. Alléluia. Na musala nozo sala ta batu nyos baso vivre na corruption, au moins esengeli bayeba que toi tu es chrétien, tu es un enfant de Dieu, tu n'acceptes pas la corruption. Le rôle on dit mano corruption te so bazan makamna banga bakopa ko sa o ya mabe bayeba déjà yebo che na kati te bo kende te soki pesa dossier mabe ko le kanzo baba no to lu kanzela mususu. Alléluia. C'est ça la vie chrétienne authentique. Je ne peux pas dire que je suis chrétien et je me cache. Je m'éloigne. Ah, naboyi kosa na kati naboyi ba problème te. Yesu alobi na biso te to boya ba problème. Yesu alobi na biso na kati ya ba problème. Nous devons affronter ce problème dans la vérité avec vérité. Oki mate. Le drame c'est que lelo biso ba Kristo biso to sengeli kozala pole na mokili. Toza komi benda. Tozo boya na boyi nanga ba problème. Et ali kambo boya ba problème te. Ezali kambo te mokili ba te Yesu azali. Alléluia. Bien-aimé, ça c'est très important. Tu es chrétien pour rendre témoignage de Jésus. Rendre témoignage à Jésus. Le monde autour de toi doit savoir. Ta mission ici sur la terre, c'est de faire connaître qui est Jésus. Qu'est-ce que Jésus est venu faire ici sur cette terre? Pona yango, Osana Mosungi, kombo na ye, Molimo Mosantu. Alléluia. Osana Mosungi, kombo na ye, Molimo Mosantu. Yazo bouli sayo, c'est par la vérité qu'il nous purifie.
parce que moi na nzambe nesika o lokute zali ako se sentir mal à l'aise, ako zala na kimia te, ako supporter te, ako dénoncer. Amen. Na betel bino lisolo na nga na musala. Na osala musala tango batininga esika nazo sala musala. Je travaille. Puisque naza na position na nge seyebani. Naza mwana nzambe. Naza pasteur. Je ne marche pas n'importe comment. Je n'accepte pas n'importe quoi. Parce que Jésus est là, il me suffit. À un moment donné, oh non, basolo bakutu. Yo lingoko misa, ni lingoko misango lola, ukanisi toana lola. Alléluia. Te, bino boana lola te. Moi, je vis déjà mon paradis ici. Parce que je dois témoigner, je dois rendre témoignage à mon Seigneur et Sauveur. Alléluia. Nous pouvons rendre ce monde un paradis. Si et seulement si nous rendons témoignage comme il faut de qui est Jésus. C'est vrai mon qu'il est kondima bisote ndenge tokoloba. Mon qu'il est kozanango d'accord te. Mais Seigneur to sa la part na biso. Na kati ya ba oyo tokolobela tokoteya ezana ba oyo bakondima bakobima. Amen. J'ai raconté à ma femme, na musala kuneza mutu mona yambi aye to bandi ko sola na cadre ya musala tozo sola. Et puis à un moment il singa bi yo so ko kufa ozana na problème te hein. Ngana epse nanya ebiso ke nazo kufa lelo. Habite na habite ko kufa. Obongo so makambo ko kufa ndenge. Habite na ndenge na yo zalaka. Na ba logique ya yo. Na sa sûr. Mukolo ekoza ki okende. Okena kimia. Alléluia. Okena ki na kimia. Frère, sœur, ozali a. Wana témoignage à kopesa na mokili. Ozana témoignage à kopesa na libota na yo. C'est cela la vie chrétienne autant authentique. Osambelaka. Est-ce que babengaka yo tango ba problème ezaka na famille babi bondela pona likambo yeleka. Tango makambo ezana kati ya famille. Est-ce que balukaka yo po yo opesa solution en tant que mwana nzambe? Soko mi na niveau wana. C'est que l'image de Jésus apparaît déjà. Donc tu vis une vie chrétienne autant authentique. Mais ce qui va lukaka yote, c'est qu'il y a un problème. Il y a un problème. Donc nous sommes sanctifiés chaque jour. Voilà pourquoi moi en ensemble à solo tango ya koi na mbeba, il lui suffit seulement de se retirer, de confesser, et par la foi il sait qu'il n'est pas pardonné. À quoi vous allez animer un sentiment de culpabilité te. Ce qui est na culpabilité pour na makambo osala na mabe osala la Bible elobi nzambe soki alimbisi biso abosa kanaye abosa ka o biso tosi tosali po to tubeli alimbisi. Alors sentiment culpabilité okokoza nango te oya koloba te na salaka likambo wana osalaka yango esi eleka nzambe asi alimbisa yo osi otubela momoni mususu abiaza mo Kristo lelo atubeli likambo wana lobi atubeli ka likambo wana mukolo esongi kuna tubeli likambo wana wana problème. Celui qui mène une vie chrétienne authentique ne retourne plus, n'a passé son bon ya vie na ye po alukata la o ninya mabena salaki o nzambe alimbisi ngate ako remuer ple na makambo esi eleka. Tu dois être capable de te pardonner à toi-même parce que Dieu t'a déjà
pardonné. C'est lui qui n'est pas capable de réaliser que Dieu l'a déjà pardonné. En fait, ezande yemoko aza kondima kolinga komilimbisa te na makambo ya mabe asa si asalaki. Le Saint-Esprit nous sanctifie et il nous rappelle sans cesse. Alors, la mission du Saint-Esprit, mission na ye na oyo etali vie chrétienne authentique. Tozo zwango kaka oyo ya Jean totangi. Kunande tozo découvrir mission ya Molimo Santo. Mission wana na kangisi yango kaka na makambo misatu. Zan makamsu tolobaki en passant. Mais tango natangi mokanda oyo ya Jean na bimisika makambo misatu. Oyo ezo résumé mission ya Molimo Santo na oyo etali bomo ya Bokristo elongo bani obiso tosengeli kobika. Mission na ye ya liboso. Yesu alobi, je m'en vais, mais vous aurez un consolateur qui viendra. Alléluia. Mission ya liboso Molimo Santo ayeli nakati na biso. Ezalinde kosala mosala ya kobondisa kabiso, kobondisa mitema na biso. La consolation. Alléluia. La consolation. Tozana mokili ndenge na lobi makambo eza ebele, batu baza ndenge na ndenge. Mitema na biso ekozanga kozoka te. Parce que tout ce que nous pouvons vivre sur cette terre, nous ne serons pas les premiers à le vivre. Le Seigneur lui-même est passé par là. Alléluia. Nkolo ye moko aleki na nzela wana. Lokola nkolo alekaki na nzela wana, biso pe tokoleka kaka na nzela wana. Molimo Santo azo sala mosala ya ko consoler biso. Pona kati ya mokili oyo nkolo atiki biso, il y a la trahison. Trahison ezali. Parce que lui-même a été trahi. Tu pourrais être trahi par les membres de ta famille. Batuboni baza kolela, nasali bango bolamu, metala oye bazozongi selanga, tala makambo basalinga, tala oye balobi ponanga. La trahison est de ce monde. Puisque tu vis dans ce monde, en tant que chrétien, tu dois t'attendre un jour à être trahi. Alléluia. Et le coup l'encolo ayebi, te tozana mokilio ba très bazali. Très a monto so pesie confiance, monto zo linga, monto zo sa, ozo bomanzo to penza pona ye. Mais nasima yende mutu azo siye azo kata, il faut kweya, il faut longwa na kiti wana ya fana. Mais soka ye bozo seka. Alléluia. Le Seigneur a été trahi par les siens. Yango wana avant akende ayebisi bango wana besoin consolateur pour yemo kwa viva douleur ya trahison ndenge nini ezalaka. Alléluia. Lelo ezana bana bazo trahir baboti na bango. Ezana baboti bazo trahir bana na bango. Ezana bandeko bazo trahir bandeko na bango. Baninga bazo trahir baninga na bango. La trahison est de ce monde. Et puisque tu vis dans ce monde où tu dois te démarquer de tout le monde, des autres, pour montrer l'image de Jésus,
tu dois t'attendre à être blessé par les traîtres ou qu'on a trahi. Mais en face à trahison, le Seigneur voudrait que tu continues à être chrétien. Alléluia. Nkolo alingi otika la kaka mokli. Amen. Nkolo alingi otika la kaka mokli. Ndenge ye azalaki atikala kina baye kolina alinga ki bango même tango jida azotia loboko na kati ya sani. Azoloba ke moto ya ocha lipa na ye loboko na kati ya sani nga nazotia ye akoteka ngai. Même quand il parlait comme ça, dans son cœur, c'était l'amour. Alléluia. Pierre qui va les régner, mais il a continué à aimer Pierre. La vie chrétienne authentique, c'est être capable d'aimer, même là où, humainement parlant, on ne peut plus aimer. Alléluia. Et pour osala capable ya kolinga, bato basi bazokisi motema na yo. Et sengeli kako zwa consolation. Et cette consolation-là n'est possible que par le Saint-Esprit, le vrai consolateur. Alléluia. Nanya zokisa motema na yo ndeko na ngai. Na pokwa na lelo. Ozana besoin ko yebisa molimo santu. Nazana besoin ya consolation ko utana yo. So inazotala ena okokate. Mais lelo na lingita na kobima. Nazala capable non seulement ya kotala ye, na pesa embote. Alléluia. Bien-aimé, tout ça a besoin en tant que chrétien. Molimo santu asunga biso, alongola, nkelo ese koti na mitema, na ba trahison biso tosi tosibir. Nous subirons les mauvais traitements car on a likambo etali consolation. Mon frère, ma soeur, Rosa Ao. Na ebande na lobaki ete moto aza capable de kosala bolamu te. Soka sali bolamu ka moi. Mais soka sali mabe trouva ngo normal pour eza nature na ye. Mauvais traitement. Mingi tozaka tangu sous l'impression que tangu nazaki libanda salé. Mais tangu na ye pa ina nkolo tangu na komi mwana na Nzambe. Les choses commencent à tourner mal, aller mal. Et si ko bazali ko linganga bakomi ko bwakisanga, bolingo eza suste. Bakomi ko nyoko langai. Oza mutu aliboso te, Yesu asala bolamu. Bolamu okutu yona no salite. Amen. Bato ale isaka mapa, ale isi bango mapa, bale mapa. Si makolia mapa batondi, balobi Yonde sengeli okoma mokonzi na biso. Tu dois devenir notre roi. Alléluia. Et ça na batu musu ba ko betelo maboko po za capable de kopesa lelo. Le jour où tu n'auras plus rien. Amen. Le jour où tu n'auras plus rien, même vers ya mayo ya pa malanda ko ba opesote. Orobe ta porte bazana kati. Mais ba ko ya no late. On a souvent des amis quand on a quelque chose à offrir. Souvent nous sommes bien entourés quand nous avons quelque chose à offrir. Et quand nous n'avons plus rien à donner, quand nous n'avons plus rien à offrir, c'est alors que nous réalisons que nous sommes seuls. Alléluia. Là tu réalises que tu es seul. Mais si tu es enfant de Dieu, en réalité tu n'es pas seul. Parce que le Saint-Esprit est avec toi. Alléluia. Molimo santo akozala na yo. C'est pour cela que Seigneur tozala accroché na ye, to linga e makas, to kangama na ye. Okozala rejeté, oko subir ba injustice, la haine, oko vivre yango. Le consolateur est là pour que même quand tu subiras la haine de ce monde, la haine des gens autour de toi, osala capable de surmonter yango. La consolation, c'est lorsque nous sommes dans une situation qui nous écrase. Quelqu'un vient, il te dit, tu dois te relever. Tu dois continuer à avancer. Alléluia.
Ça, c'est la consolation. La consolation, ezande kopesa moto yasia lembi makasi. Moto yasia koti na kati na désespoir, koya kozongisa lisusu espoir na kati na ye. Soki molimo santo aza kati na biso, soki molimo santo aya, moko na ba mission na ye, ezali nde ya kosunga biso, na tango na pasi, na tango mitungisi, na tango mokili esebwaki biso, ebosani bolamu na biso, ye akoya kopesa biso makasi, akopesa biso ba raison, okouta kati na Nzambe, kati na Yesu Masia, poto avancer. Amen. Il nous rappelle que Christ est passé par là. Comme tu as accepté Christ dans ta vie, accepte de marcher sur les traces de Jésus-Christ. Alléluia. C'est très important. Deuxième chose. Le Saint-Esprit assure. Il donne l'assurance aux chrétiens au travers de sa présence permanente. Azopesa bakristo makasi na nzela ya présence na ye. Na mokanda ya Jean chapitre 14. Yesu alobi Molimo Santo akoya. Bongo akoya po atika bino akende te. Akozala na bino seko. Amen. Akozala na bino libela. Bosana besoin de présence na ye. Po yende azana makasi ya kopesa bino. Bosana besoin de présence na ye. Po ete yende moto akosunga bino. Boye banini akosala na tango nini. À travers cette présence, le Saint-Esprit rassure les chrétiens dans leur marche. Et ça, le mwana muke azotambola, azotatone, nalo bakut malam, mwana tango bandi koyekola kotambola. To encourage akaye, webisaye, atalinga kwe ou bien kwe, webisaye ate le mapo continuer marche. Pour ça pour na bola munae. Alors, na kati ya marche na biso ba chrétien. Ba réalité na nzela oya mabe eza tellement que tozana besoin ya oya kosunga biso na nzela ya présence permanente na ye pour tozaka toujours na raison ya ko avancer ko kende liboso. Pour marche na biso ekata na te. Ndenge na bi mwana muke. Po atika maboko azobanga. Mais papa to mama to yaya o aza pembeni na ye akotanda maboko po yebisa ye ke naza a. Pesa maboko na yo. Amen. Pesa maboko na yo. Mais tango alinga pesa asimbi ye mwa muke pe ala sheye. Alléluia. La présence du Saint-Esprit dans notre marche, dans cette vie chrétienne authentique que Dieu veut pour nous, le Saint-Esprit nous aide à grandir. Azo sunga biso, aza pembeni na biso, azo lakisa biso, nzela ninyo to sengeli kotambola po tokola na kati na kondima, po tokola na makambo ya Nzambe. La croissance chrétienne, la croissance dans la vie chrétienne, c'est par le Saint-Esprit, c'est avec le Saint-Esprit. Et pour cela, nous avons besoin qu'il soit à nos côtés. Alléluia. Okoko la okoko ma mur. Sokika mulimo santo azana yu elongo azotambola na yu. Alléluia. Nanzela présence oyo. Mulimo santo azo rassurer bisope na fidélité à Nzambe. Parce que l'obi, Yesu l'obi akozala na bino seko. C'est-à-dire, quoi qu'il en soit, quoi qu'il arrive dans ta vie,
tu as par le Saint-Esprit l'assurance que Dieu ne peut pas t'abandonner. Il sera toujours avec toi. Alléluia. Akozala na yo tango nyosu. Akozala na yo kinosuka. Azo porter biso pe azo supporter biso na ba faiblesse na biso. Tango aza pembeni na biso. Nanzela ya présence na ye. Molimo santo aza pe kobate la biso. Amen. La sécurité de Dieu dans nos vies, dans notre marche en tant que chrétiens, c'est par le Saint-Esprit que nous l'avons. Azope sabiso kobate lama. Ba menace nini yo eza na nzela na yo, ba menace nini ya na vie na yo. Wana moto moko azobate la yo butu pe na mo na moi. Kombo na ye Molimo santo. Mabe moko eko koma na bomoi na yo te, po ye aza wana. Alléluia. Ye azali wana na yo. Ata makame ekoko ya bambonge ekoko tombwana, mipepe kobeta. À cause du fait qu'il est là avec toi, tu ne sombreras pas. Amen. Nous connaissons l'histoire des disciples. On a traversé, pardon, on a traversé ya mai nankolo. Mbonge ye, mipepe zobeta. Bango nyonso bakomaki agité. Finalement, ils vont se résoudre. Na koyebisa nkolo tozo zinda lamuka ya kopesa biso solution. Alléluia. Nkolo alamuki. Pe alobi na bango pona nini bokobanga boy. Wapi kondima na bino. Moi je suis là avec vous. Et vous pensez à la mort. Je chemine avec vous, moi qui suis la vie. Vous pensez à la mort. Frère, sœur, soki Yesu azalaki sécurité pour na bayekoli. Biso toza na sécurité na kati na Molimo santo pe na nzela na Molimo santo. Baya na butu baolonga yo te parce que le Saint-Esprit est là avec toi. Alléluia. Le Saint-Esprit est là avec toi. Bapelisa moto yo kosika na yo te. Po oya batelaka na moto azali. Batimo la mabulu okosinda te. Po akotia loboko na ye. Akotombola yo. Okomela mate na mabulu na bango. Alléluia. Le Saint-Esprit est notre sécurité. Sa présence permanente nous rassure, nous garantit de la sécurité de Dieu autour de nous. Okokobanga te bien-aimé. Je me rappelle, j'ai connu une situation il y a quelques années na Moussala. Ezaki penzana longwa Moussala. Ezaki na longwa na Moussala. Mais je me reconnaissais dans la situation innocente, na sali elo côté. Mes décisions ezwami. Ndenge na lobaki lobia témoignage basi ba BBC. Ti ozokota bwe batu nyonso bazotala bazoloba ye wana ye wana ye wana. Alléluia. Mais tangu naye ko comprendre bato oyo baza ko sala makambo wana. Muko musuna telemi ka libanda parce que je n'avais plus droit ya ko accéder na baloko. Donc na komo vanda ka libanda na zela basambisa nga loko la prisonnier. Muko mususu na vandi namoni papa moko tozali kosala na ye. Papa na pesinga mboti. Na yebisi papa boyebisa mutu wana oyo atelemi na kati ya makambo wana makambo oyo ekomelinga. Témoignage nange si ebebi. Décision pe sezwami po na yebi. Boyebisa ye boy. Abandi likambo. Mais était mtaosuki sango. Alléluia. J'étais là. Musala nanga
likolo ezokende. Mais na lobi boloba na ye. Ye mutu abandi. Mais mutu akosuki seza yete. Alléluia. J'ai parlé avec assurance. Papa Natalinga, naebise papa. Parce que moi je suis enfant de Dieu. Je ne suis pas enfant de Dieu des paroles. Je suis vraiment enfant de Dieu. Na koko zalaki na salaki erreur. Mais erreur wane kokaki kozala occasion pour na ba unité ba profiter. Ça veut dire que mon Dieu veut régler les comptes à ces gens-là. Bongo a permettre que ngana sala erreur. Soki pe na salaki. Alléluia. Je vous laisse imaginer la suite. Je vous laisse imaginer la suite. Et papa wana un jour a bengi ngai. Tovai na bato alobi mwana oyo. Makambo aloba na ngai. Na mona yango. Leki. Ozana nzambe kangama na nzambe wana. Alléluia. Na ozolengisa. Na pokwa lelo tokobondela. Parce que celui qui est de notre côté ne tremble pas. Mais celui qui fait trembler, tu dois faire trembler le monde des ténèbres. Tu dois faire trembler tous ceux-là qui se sont ligués contre toi. Na pokwa lelo tokobondela epai na nzambe. Tokoyebisa na molimo mosantu. Lokola yende aza présent, aza elongo na biso. Esika oyo bato basangani, ye atelema, aningisa bango. Ala kisate biso toza ya ye. Amen. Moi j'aime souvent dire, soko muntu azolukanga na problème, na yebisa ye katala. Naza na nzambe, naza ya nzambe. Yo moko siko luka position. Ozawa? Nga naza na nzambe, pe naza ya nzambe. Je te dis seulement ces deux choses-là. Naza na nzambe. Parce que j'ai fait un jour le choix d'accepter Jésus dans ma vie. Naza ya nzambe. Parce que Jésus m'a reçu. Ayamba ngai. Atianga pembeni na ye. Do tango lingo simbanga. Tango lingo menasenga. Il faut réfléchir de. Alléluia. Frère, naebisio oza anga naebi situation notée. Mais je te dis, tu es sûr que tu es enfant de Dieu. Tu viendras témoigner ici. Parce que celui qui renverse les montagnes va s'élever ce soir. Il va renverser ces montagnes qui ne bougent pas dans ta vie. Alléluia. Bien-aimé, présence na ye sa sécurité pour nabiso. Présence na ye zo bomba biso. Tangu tolalaka. Présence na nzambe bomba kabiso. Amen. La semaine passée, révérend a rappelé nga événement moko na viva pe na kenda ko partager na ye. Na kuta na situation moko na zobela. Moi je pensais que zaka malade. Et ce jour-là, j'avais la fièvre, ngamo nazo sentir que moto ezobima na nzoto. Je me rappelle encore, on était à Mutombokachi. Nabengi bandeko intercession. Naepsi bango que je suis vraiment malade. Très malade. Et ndenge nazomona, la situation est à malamuti. Mais j'étais à la maison. Alors maman Jeanne me dit, on va prier pour toi. Nazobenga ba intercesseur nyonso tozobondela pona yo. Et là où j'étais assis, c'était la nuit. Na telemi na ke kolala na chambre. Tango na koti na chambre. Frère, tu as besoin du Saint-Esprit. Alléluia. Tu as besoin vraiment d'être l'ami du Saint-Esprit. Na kei kolala, na lali. Pendant que je dormais là, où je voulais dormir, j'étais seul dans la chambre. Moi, c'est dans la salon. Mais pendant que na lali na zoka na fenêtre boye. Batu bazoloba. Eza mutu te me batu. Ndenge bozoka nga na zoloba na bino ndenge nga pe na zoyoka. Na lali pongite ndoto te.
bazoloba non ndenga zaboye e osimba te moyen to simba ye ezate totika abaluka soka changer position wana nde eko kosimba mais na position o eko simba te bamusu bazuba non to salaka te to mekate na position o eko simba. Et du coup j'ai entendu les pas na comprendre que ça qui moi sinanga na tuni abi oh na sima fenêtre ezana batu ya binanga te batu bazate habité batu bana sima fenêtre bazoloba abi oh nga zo kanga mungongo batu te et puis eleki nango mais ça m'avait tellement marqué tant on a écouté un révérend Angélique. À l'époque, je n'étais pas encore vraiment bien mature. N'abissier référente. Où est Zandoto te? Parce que nous, en tout cas, j'ai cette grâce-là. Mais où est Zandoto te? Et c'était pour ma première fois dans cette expérience. Nazoyo kabatu bazoloba. Mais bazoloba, bamusu bazoloba, non to simba kaka. Bamusu bazoloba, to simba te. Ndenga zaone ko simba te. Il faut changer position. Bana musubabi non, to sala kaka. Non, to sala te e ko simba te. Bref. Na ebite ba simbaka. Ba simbaka te. Ce qui est vrai, moi je suis là. Soki ba simbaka, c'est que simbaka te. Soki ba simbaka te, c'est que ba comprenaka que awa moto ezali. Alléluia. Je vais te dire ceci. Le Saint-Esprit, sa présence dans nos vies, fait de nous des flammes de feu. Et si comme tu es la moutako simbate. Alléluia. Bien-aimé, tous habits sur mon côté dans notre marche chrétienne, la marche chrétienne, et si kozo tambola, wana molimo mon centre, à moins que osa la sûreté, na état na yo, na identité na yo ya mwana nzambe. Mais soko za mwana nzambe ya solo, kobanga eloko te, kobanga situation mon côté, kobanga circonstance mon côté, oye koyap na pasi na yo, kobanga te, parce qu'il est là avec toi. Yesu alobi na baekoli alobi un peu de temps, le monde ne me verra plus. Mais vous me verrez parce que vous me connaissez. Je suis avec vous. Alléluia. Alors qu'il disait déjà que je partais. Malbina Bango, vous me verrez encore. Vous me verrez par qui? Par celui-là qui viendra. Celui qui assurera une présence paix. Merci. Pozanangai. Nazanga mokote. Otambola kanangai. Nabuto ozananga. Namoyo ozananga. Natondio. Pozananga ilongo. Amen. Le Seigneur est avec toi et il est fidèle. Alléluia. Bien-aimé kobangate. Longola kobanga. Pomoli mon santo azana yo elongo. Peu importe les menaces. Peu importe, que ce soit la nuit, le jour, il est là avec nous. Troisième et dernière chose pour tout bonde là. Mission à Missa, tu as mon centre. C'est de conduire les chrétiens. Kotambusa mon Christ. Kotambola na ba Christ. Présence na ye pembeni na yo ezo batela, ezo sanyo sotolobi. Mais à Balobi, Yesu alobi, il vous conduira. Dans Jean, chapitre 16. Albi, il vous conduira. Il vous conduira. Quand bazolo bakotambus, c'est qu'enzela, oe komemayo, na kosepeli sanzambe, moto ayebi yango malamu, molimo santo. Alléluia. Yende moto ayebi nzela, oyo yozo kende. Yende moto akolakisa yo. Awe sengeli o telema. Awe sengeli o kota na gauche. Awe sengeli o kota na droite. Awa kimambango. Awa tambola malembe. Alléluia. Oya zo doze bapa na biso
na parcours na biso po tobika bomoyo penza nzamba osepela na yango eza nde Molimo Santo yende moto akolakisa biso aza guide na biso. Alléluia. Bien-aimé, osana besoin lelo tozomona basaleli biso map ato yebi adresse esika kokende te ici fi oyeba adresse wana kaka eza avenue tel numéro tel tango tiango na telefone ozwi carte mobimba na telefone na yo na makolo ko kotambola mapa za koyebisa bana te awa na 100 mètres zwa na gauche na 50 mètres zwa na droite. Alléluia. Mapa za koyebisa yo tala na 100 mètres 200 mètres kuna nzeleza mwa mobulu ako koyebisa yo kuna nzeleza mwa mobulu metala nzela o eza polele makoyebisa yo pe nzelo eza polele mais okoma na 10 minutes en plus que na nzela oyo ya mokuse o eza mobulu na kotambola. Alléluia. Le Saint-Esprit fait ce travail-là. Nous arriverons à bon port. Parce que la finalité c'est ça. Nous arriverons à bon port. Kaka soki tozana Molimo Santo pe tomitikie atambusa biso. Alléluia. Ba Kristo mingi tozo baluka lokola bana Jérusalem na Kades. Pona nini? Po bazwa ki contrôle ya marche na bango moko. Bachaki nzambe pembeni. Bachaki nzambe pembeni. Kocha nzambe pembeni na vi na yo. So oza mwana nzambe ya solo okoma na yo me okomona pasi na nzela okoma na yo mokolela okokoma obungisa biloko okokoma okoko perdre même santé na yo okobela osana besoin Molimo Santo bien-aimé et cela est très important. Osana besoin kendeko lukanda kwa kufutela posa un locataire. Commence d'abord par mettre tes genoux à terre. Demande au Saint-Esprit de te guider. Demande au Saint-Esprit de te conduire. Alléluia. Yebi sanzambe ala kisayo. Est-ce que si qu'on a zo keneza malam? Oko mona ndako wango eza kitoko. Meta musu kokota kuna otika bana. Wana besoin Molimo Santo atambusa yo. Alléluia. Bien-aimé, ce monde est rempli de ténèbres. Et dans ce monde ténébreux, nous avons besoin de la lumière. Cette lumière, il n'y a que le Saint-Esprit qui peut nous l'apporter. Ozana a besoin Molimo Santo pour tambola na kati na Paul. Banda kotonda nzambe bien-aimé. Soki nzambe alobeli na pokwa na yulo. Banda kotonda etonda nzambe. Tonda nzambe. Tonda esiko zwami. Tonda nzambe. Banda kobondela tonda nzambe. Loba na tondi yo po lobelinga nkolo. Na tondi yo Molimo Santo. Po ete yo oya na mission na se po na ngai. Oya po na kosunga ngai. Ko konsole ngai. Ko pesa ngai makasi. Bondela bien-aimé. Tombola mongongo na yo. Tombola mongongo. Yawe na tondi yo. Po ete otinda Molimo Santo. Po ya azala mosungi na ngai. Ya yeba kobondi saka ngai. O makambo ebelo na sina kutani nango soki kobwaka kondimande na sina bwaka me soki nazaka kana nzela kino lelo eza pona Molimo Santo nazotonda yo nzambe po esi ekomela ngai pe na sina loba soki kokufa kutu na kufa na ngai me Molimo Santo arapela ngai ete mission na nga nanu esili te esengeli na continuer pe na nzela na ye nazwa makasi ya koloba ete kino suka nga na kokende Yawe na tondi yo pona Molimo Santo o ete oyo aza kosunga nga aza kobatela motema na nga esika oyo nga na kotelema koloba te nazongisa mabe oyo basala nga ye azobatela motema na ngai na kimia ko rapele nga te naza mwana na nzambe esengeli na batela litatoli na Yesu Masiya. Yawe na tondi yo pona Molimo Santo esika oyo mokili ebwaki nga esika bato baza koyina nga ye aza koyebisa nga ete na moto aliboso te koleka na nzela oyo nkolo Yesu alekaka liboso na nga
Yahweh natondi yo po ozali malamu. Teleme sike zwami yo bien-aimé. Tozo kende kobonde le pai na Nzambe. Tombola maboko na yo. Molimo santu. Natondi yo. Pona maloba na yo. Na pokwa na lelo. Na sosoli ye. Te yo yaki. Pona kusunga ngai. Kobatela motema na ngai. Bisika nyoso. Mokili. Pe na bato. Bazo sala ngai mabe. Ozo batela motema na ngai. Pona koba kolinga bango. Yango na pokwa na lelo. Na sengi yo. Bato yo nyoso. Bazokisa motema na ngai. Nakangela bango kanda. Nakanga motema. Naloba na kolimbisa te. Na pokwa lelo. Molimo santu. Bondisa motema na ngai. Kitisa motema na ngai. Na libota na ngai. Oyo na sengeli kolimbisa. Pesa ngai makasi. Pe makoki. Ya kolimbisa bango. Ezala basala ngai mabe. Basokisa ngai. Babuaka ngai libanda. Yahweh. Yokela bango mawa. Pe kitisa motema na nga. Na yamba bango. Na linga bango. Lokola Yesu. Alingaka. Baoyo nyonso. Basalaka ye mabe. Yo moko bondela. Senga na Nzambe. Na nzela molimo santo. A rendre yo capable na bolingo. Bolingo yo okolakisa. Na bato basala yo mabe. Bolingo yo okolakisa na bato bazokisa yo. Bondele pai na Nzambe. Loba na lingi na pokwa lelo kobima na ngai aw. Nazala capable ya kolimbisa. Na benga moto asalanga mabe. Na pesa e bolimbisi. Bondela na kombo na Yesu. Bondela bien-aimé, bondela. Rends-moi capable, Seigneur, à supporter. Donne-moi d'être capable, Seigneur, à pardonner, à aimer, même là où on ne m'a pas montré l'amour. Que je sois capable d'aimer. Oh Yahweh, nalinga. Bato babuakanga, oh basalanga imabe, nalinga bango. Nzambe salanga ingol, nalinga bango, nabolingo ya solo, nalinga bango, nabolingo na yonkolo, nalinga bango, na kombo na Yesu Masia. Tombola maboko na yo. Tozokendo bondele pai na Nzambe. Mokilio ezana molili. C'est-à-dire mabe. Même na kati na famille no molili eza. Na musalo zo sala molili eza. Ouébite ba complot ninyo bazo sala contre yo. Ba décision ninyo basi bazui. Metolobi a ete molimo santo. Ye akobate la biso. Alléluia. Ye akobate la biso. Tous en a besoin de sécurité dans l'ensemble. Surtout que tu commis na mois ya souka, dernier mois de l'année. Bisiko yo bato baza ko préparer pe souka ya mbula pe mbule za ko ya na koluka ko sala ba sacrifice. Tu en a besoin de sécurité dans l'ensemble. Alléluia. Tombola maboko na yo. Molimo mo santo. Na ye pai na yo. Na pokwa lelo. Onga na yoki. Yo tambolaka. Na baklisto otikaka bango te. Yesu Masia alobaki ete tango yo koya okozala libela kati na biso. Présence na yo ebatelaka ezala na butu ezala na moi. Na mokilio nazotambola nayebi te oyo bazingi ngai bazokana ngai mabe bazobongisa mabe mpo na ngai pona bana na ngai, pona bandeko na nga, Yahweh, na ye pai na yo, yo mo bateli, batelanga, batelanga, na butu batelanga, na moi batelanga, molimo monsantu, o batelaka, batelanga, esika bapelisi moto, ponga na zika, Bibli elobi, o batelaka, baninga ya Daniel, na moto, molimo monsantu, batelanga, bisika nyonso, moto epeli,
ponga nazika batelanga bisika bazoluka kotumba mbeka pona suka mbulu oyo bisika bazoluka kotumba mbeka pona mbulu ezoya Yawe nga nazala mbeka te nga nazala mbeka te nazala mbeka moto te nazala mbeka moto te na libota nanga nazala mbeka te na mosala nazala mbeka te na quartier epai na fandi nazala mbeka te Yawe batelanga Yawe batelanga osobeta bongo pe osobondela yo moko loba Yawe batela yo loba na Nzamba bomba yo batela bondela Nzamba batela yo présence na molimo santo ebomba yo yazala bouclier na yo soki yo batelinga te moto mosusu akobatela te yo oza wana mpona kobatela ngai molimo santu batela ngai na nzela kotambola batela ngai na mosala batela ngai na etonga batela ngai na ndako batela ngai Yawe kati na libota na nga oyo ayebi bato malamu eza kaka yo batela ngai bien-aimé bondela loba na molimo santu abatela on a besoin de sécurité na ye ya lobi soki bapelisi moto na kati na moto kozika te bien-aimé eza Nzambe oyo akosaka te akobatela lobata na moto batela yondo batelaka mosusu akobatela lokola yo aza te kaka yo molimo santu yoka molimo santu akobomba yo akozipa yo po esika bazoluka yo bamona yo te. Alléluia. J'ai connu une situation, permettez que je parle de moi pour Nzambe asali nanga expérience mingi. C'est pour cela j'ai dit soki Nzambe te nazate. Un jour Naza Moussala. C'était le matin. Je vois un frère entrer. À Koti, à Fandi. Et puis, j'étais encore nouveau. Tant que je na service. Tant que Fandi Pembe na tourné motuna. Avant de répondre, Abaluki atali ngai. Albinanga, na bureau na mona batunios. Sauf yo. Amen. Tant na tuna ke motuna na kiti mutu. Ya lobi na bureau oyo na mona ka batunyo. Tozaki na bureau ya tozaki 10 au moins na kati ya bureau wana na pool wana. Malobi amona ka batunyos sauf ngai. Alléluia. Tant na tomboli elo na tunyo lobi
asali semblant aseki. Alléluia. Le Saint-Esprit peut te couvrir au point que bisika bakoluko ba mona yote. Na linyo tombola maboko no bien-aimé. Molimo santo. Yo yebi. Bawe baso sala na molili. Baso lukanga na butu. Baso lukanga na moi. Oyebi bango. Ngana ebi bango te. Yo mona kabango. Ngana mona kabango te. Na sengi yo. Obatela ngai. Obomba ngai. Lokola soso. Abombaka. Bana na ye. Na se ya mapapu. Esika bakolukanga. Bamona ngai te. Ata bakomi kombo na nga. Eko mama te. Ata batangi kombo na nga. Bisika bakotanga. Matoi na batwe yoka te. Balukanga na butu. Bamona nga te. Balukanga na moi. Bamona nga te. Molimo monsanto. Batela ngai. Soki na mati na mituka. Bongo babongisi kufa. Nga na mona na te. Nga na mona na te. Soki okobiki sabatu. Nga na sala na kati. Soki pe bato nyonso bakokufa. Natanga mate. Na kati ya baoyo. Bakokufa. Molimo monsanto. Na mbula oyo. Ndenge ezosila. Batelanga. Na mona na te. Na bakomplo ya bato mabe. Onode! Yahweh. Na bondeli yo. Pona libota na ngai. Bana na ngai. Bazokende kelasi. Esika oyo. Baza ko initie bana. Na misala ya bondoki. Ya molili. Nga na sengi yo. Tia bana na ngai elembo. Bamona bango te. Bamona bango te. Moto asimba bango te. Moto atia bango maboko te. Molimo santo. Na pesi yo bandeko na ngai. Bomba bango. Bisika nyos. Bakotambola. Ezala na butu. Ezala na moi. Batela bango. Bomba bango. Bamona bango te. Bamona bango te. Onode. Tombola maboko bien aimé. Tozokendo senga epai na Nzambe. Esika oyo molili etondisi mokili lelo. Le mal ne fait que prendre de l'ascenseur. Lobana molimo na Nzambe a éclairé yo. Yo ozala pole. Alléluia. Bien-aimé ozala pole. Ata molili eza na famille na yo. Yo ozala pole na kati ya famille na yo. Na musalo ozosala ata molili ezali. Yo ozala pole. Bisika nyonso kokende. Ozala pole. Parce qu'il a dit, il mettra la différence. Bien-aimé ozala différent na bato nyonso. Tombola maboko na yo zobondela. Loba na lingi nazala pole. Yahweh nazala pole bisika nyonso na kokende. Bana nanga bazala pole. Molonga ni nanga zala pole. Na lingi nazala pole. Bondela, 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 bondela. Bien-aimé bondela loba ozala pole na kati ya mokili oyo.
Ozala pole na libota, ozala pole na ndaku na yo, ozala pole na mosala, ozala pole bisika nyonso kokende. Yoka poto sukisa tozokendo bondele epai na Nzambe. Pas un pas sans le Saint-Esprit. Amen. Pas un pas sans le Saint-Esprit. Ça veut dire que si tu dois faire le choix, ça doit être le choix que le Saint-Esprit a fait pour toi. Si tu dois prendre une décision, ça doit être une décision que le Saint-Esprit a pris à ta place. Alléluia. Bien aimé, ceux qui s'engagent dans le baki a, aucun de Zwanda, aucun de son bata terrain, aucun de ceux qui n'a fait, ma partenaire y a fait Rwanda, bazala des choix, oh moli mon sang ton sala pona yo. Tombola maboko to sukisa. La vie chrétienne authentique, c'est une vie d'excellence, c'est une vie de réussite. Et pour réussir, nous avons besoin de celui qui s'appelle le conseiller. Et le conseiller, c'est le Saint-Esprit. Il est là pour nous conseiller. Amen. Tombola maboko na yo. Moli mon sang. Nasala pas mon côté. Nanda konanga. Nabi mate. Soki oleki liboso na ngate. Ndenge Mose alobaka na Nzambe. Soki oke liboso na biso te. Tokolongwa wa te. Ngape na pokwa lelo. Na sengyo molimo santu. Soki oza liboso na ngate. Yahweh naningana te. Naningana te. Esika na kotia makolo. Yo leka liboso. Esika na kofanda. Yo fanda liboso. Esika na kokota. Yo kota liboso. Nga nandima te. Soki yo ndimi. Na pesa te. Esika yo ndimi ko pesa te. Molimo monsantu. Dambu sangai. Dambu sangai. Ba decision nyonso. Oyo na kozwa. Euta na yo. Po memelanga bolamu. Ba shwa nyonso. Oyo na kosala. Euta na yo. Po memelanga bolamu. Molimo santu. Natikeli yo. Bana na ngai. Batambola te. Soki yo sa liboso na bango te. Natikeli yo. Bandeko na nga. Batambola te. Soki yo tamboli liboso na bango te. Bondela sikoa. Bondela. Loba yo liboso nga na sima. Loba yo liboso nga na sima. Na makambo nyonso. Na ba choix. Na ba décision. Yo liboso. Molimo santu nalingi na bala. Nalingi nazwa mobali oyo akozala motu pasi te. Nazwa mwasi oyo akozala kari dentaire te. Yo liboso nga na nsima. Sala choix. Natambola kaka sembo na yo. Mwina na yo ekitelanga. Loboko na yo ekambanga. Mwina na yo ekitelanga. Loboko na yo ekambanga. Yone pole. Kambaka bumu inanga. Nyonso ezali pona yokolo. Bomba kanga na longa. Natambola kaka sembo na yo. Nana ekitelanga. Loboko na yo ekambanga. Mwina na yo ekitelanga. Loboko na yo ekambanga. Yone pole. Oui, banda kopesa Nzambe merci.